Factory Studio. Merci Mingi, très cher internaute. Il y a 3 fois www.congovibration.com. Quand on est au Congo Vibration, tu es vibré bango 2017 au Balbito OK na bango likolo. Jansi Luonda, Christian les paparazzi d'Afrique, Christian Ngoy les paparazzi. Et bongo CP les superviseurs Babi Congo Vibration, tozo kende na bango likolo. Esti Julia, Amelia Julia, bana Londres, ba fille qui toko ya Londres. Pas trop de commentaires, mais côté Nabino vraiment, donc pas trop de commentaires. Ba belle fille, ba kangi Londres, ce total qu'on a vient en Angonda Felito, ba lobi sans yo Paris, et ça Mobulu, sans yo vraiment babi pena Paris, et ça Mobulu. Lelo micro ya Congo Vibration, tout tambola qui puisque lelo, tous le 16 janvier 2017. Événement, oui, le cas qui est le 7 janvier 2016 et maintenant le lot le 16 janvier 2017. Événement Nini, événement il y a Sœur Marie Misamo les jours à Koufaki. Mais il Kambako Kamwa Congo Vibration le 16 janvier to yaki lelo na cimetière place Bakunda qui est na cimetière en nécropole mais mingi vraiment ko été mais pas sindé salibiso. Pas sindé vraiment salibiso mais tandis que Sœur Marie Misamo Zalaki artiste moko reconnu. Artiste et musicien reconnu, mais to kamwe le 16 janvier oyo to ebité bande ko bayete bande ko ba monanité. Vraiment Dami Arabe de mi à mort, Dami Arabe de mi à mort depuis Paris. Makambo oyo est-ce que vraiment et ça bien pour nayo lobi nini. Hein, Chouva de Paris, mon vieux Chouva de Paris, toujours de cœur. Pas trop de commentaires à faire. Moi et Christian Ngoy les paparazzi d'Afrique, tous allez que on a sur terrain. Tout l'andango on se retrouve tout juste après. Bon, presque nyonso bana kozanga te. C'est un certain 16 à 20h30 on m'appelait. Tika na passé. Tika na passé à ma casse. Je demandais au Seigneur, Seigneur, que ça soit pas vrai. Que ça soit pas vrai, Seigneur. Pourquoi seulement Misamo? J'ai pleuré, Misamo. Quant à moi, je sais que tu vis. Tu es été préparé pour toi. Viens dans tes demeures pour l'éternité. Oui. Tu as porté la couronne de gloire. Parce que ça là qui onzamba lingaki. Yesoyaki pona batu mabe. Mais yo lokolo yebaki ke bana ko sala mosala nzambe olembaki yangote. Bafinga ki alobaki ki aye pona batu mabe non pona batu malamu. Soki tozaki na biso ba santo merezo alinga otutate. Yo pe mosala ba o bayebi nzambe. C'est bon ba o bayebi nzambe ko ba obongo. Mosala no sala tsango. Obusa na ki maleso mo bana ba ka malesa ba.
Oui, bonjour. Kombo na ngai Muntu Junior. Lelo toza 16 janvier tomoni awa na tombo ya Sir Marie Misambo. Par rapport ya date ya lelo impression. Par rapport à la date à lelo eza mukolo oyo ngai nakomi kaka kokumisa Nzambe po ye apesaki ye azwaki une année maintenant le 16 janvier 2016 le 16 janvier 2017 au moins ça fait au moins une année. Donc quant à moi je bénis seulement l'Éternel Dieu, je dis que Seigneur merci au pesaki au botoli kimbozonga karepa inayo. Pas souvenir na regarder pour la Minsamu. Minsamu azaki yaya oyo abane ko poussa na même pena ba diminuer. Minsamu abane ko ta la rang social ya motote. Minsamu abakota la ka teke moto to sambela nende tinga bona za catholique. Je suis catholique mais pourquoi na matanga Marie Minsamu? Parce que Marie Minsamu abane ko benda na biso ba catholique na ba protestant atikala jamais ko tuka moto na nzela musique na ye. Ya ba otalisa moto landa Nzambe, kangama na Nzambe, adorer Nzambe. C'est tout. Et pas Marie Misamu Azaki wana. Donc, bah, souvenir, n'a pas Marie Misamu Azaki. Marie Misamu Azaki social. Abane ko yamba bato, ba repoussa bato penenaï. Donc, c'est un peu ça. Justement, question de précision par rapport à Pierre Tombal. Je crois que Pierre Tombal est venu Mibali. Car la famille a Pierre Tombal à Bango. Et puis, n'a pas artiste, et puis, il a Pierre Tombal à Bango. Il a intérêt d'attendre nous opposer pour Pierre Tombal n'est pas de façon que. Au fait, na kouna koloba penza mixé yangote, mais Pierre Tomba loko ezami balé, papa chaka ayebi makambo na malamu, akokutana na famille, baye bala ko solo la baye baba kopona nini, ba otala o ba monique non, o ezo mérité Marie Misamu parce que Marie Misamu aza femme ya valeur. O ba monique ezo mérité pona ye, yango ba reposer likolo ya nini na ya nkunda na ye. Papa Chaka Congo a joué rôle ni Katianus. Papa Chaka va doit oui. Papa Chaka va doit comprendre quand même à la montée. Mais chaque Anderazana a joué un grand rôle na ba artiste. Donc yenderazana tango problème ezali a tele makamba morazela non te que le problème comme c'est grave, il y a tellement dès le début il y a problème. Chaque va doit comprendre maintenant madame mais après va comprendre. Un dernier mot na bakuto bagandi aussi ko puis famille baza musika na mikili ya poto. Famille eza na mikili ya poto on a osenga bango baza toujours forte parce que Marie o akei lelo Marie abungi na nzoto na biso ya kibomoto mais na esprit Marie azali Marie abandi vie ya sika abanda déjà via sika po na livre ya Apocalypse etali sibiso ba o nyonso basalela ki Nzambe bilamba la bango sokwa makina makila ya mwa mpata. Donc Marie peut d'autre part makila na bilamba na ye esokwa mi déjà na makila mwa mpata aza asimi ramon na maboko oyemba kaka ozana na mboka lola. Donc bango bato bazala poto bakumisa kaka Nzambe et ali suta ya kolela te e komita ya kokumisa Nzambe et puis ba o nyonso balanda ba fan nyonso ya Sœur Marie. Donc to lembate to kotaka toujours na YouTube na babiloko na eto tala rapport ete bala ko sunga rit to sunga ete na otindele mbongo boy maintenant tozo tala ba image na YouTube tozo somba ba CD na original et ko permettre rit ay bala ko survivre pour moi na tikali orpheline aza yemoko. Donc Nzambe oyo Nzamba ba orphelin ay bala ko sunga de la part de rit na ko senga kana rit alanda Nzambo Sœur Marie ala kisaki Marie ala kisaki Nzambe aptikeli testament ayo kara testament neza maloba moko za trop profond pour naïe et au sungaï pour être à Kendeli Bosso. Merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour. Na pesi mbote na batu nyonso bonjour na batu nyonso balanda biso nga Sergina mwana ya Sœur Marie Misamu na kati na Nzambe nazaki mwana nazaki na ensemble na bande ko travailler na ye nazai maman na ndoza ne tout le temps mais le 16 yango na ekotala aza mama eza passe pour na bossa na ye akufa le 16 janvier 2016 lelo eza le 16 janvier 2017 yango nga Gina o lelo na telemiso na zao na za Gina lelo eza pour na Sœur Marie Misamu yango date na ko bossa yango te.
Nayembeli onzembwa motema Nayembeli onzembwa motema Nandimela zamba badefie Ngai nandimela zamba bade Belela ye azoyoka yo Nandimela zamba Iganga makazi ya salabi kamwe Zamba badefie Ngai nandimela zamba badefie. Merci. Ezebele aza maman abande kopona te. Nga jino la musu na quartier na zana tina te mais espace ya marande ko zwanga penza mwana na novani ndako moko nyonso za nango posa na osala autinda nga na eloko kolia na zo sala apesa nga confiance na za mwana na oki jamais kobosa ne jamais yango na yel mukwaleleza mukwabosa na te. Merci. Ona koloba na bango eza bao bande kolinga sia mako bazolanda biso bo continuer toujours kolinga biso bana to ya yeto tika na musala boya pe bo soutenir pe musala ose amara tiki musala bonga pe bato batia liboko po ke liboso so bo tia liboko te bo mona lelo ke groupe ne mona na te za faute na biso te be po to za bato sunga biso te mais na lobika nzambe kaka oya simba mitema bato nde mtu a osima mitema bino ndenge ka bolinga sia marinde bo continuer kolinga musane oya tiki. Merci. Merci. Droite na yi. Droite ko? Droite ka bras droite ka ya moi. Ke boya. Boyeza mukuse. Ko to zo kondo biso ko za liboso chef. Na mona ye. Voilà mesdames, messieurs, donc c'est ici la dernière demeure de la sœur Marie Misamou. Bozo monango awa. On a mis dans le main, on ne sait pas mort. Maman va s'allier deux pieds tombés. Sur les musées traités du Congo. On ne fallait pas continuer. Si Basuka va s'allier sur pied tombé là. Yaya peleki, yango babengi yango la loi de la nature, oh mama. Atika baloba na yo silande konanga. Sepela oya moninga po yo tango ekokoka bako sepela nango. Butu ekomeli yo yeba betongo ezali. Mabe ekomeli yo yeba pe malamu ezali. Nazela kaka katango nanga la kozala console pona yebi na za projet na nzambe. Ekoko kisama kaka pona. C'est ma Maria Zokayo. Mukura moya raki yango tikaki akufa na maboko na yo. Iloba Zokayo. D'habitude ya banya na loba. Kuvuzi kani ngoyembela ka apporte de baba ki biso nso tokuta na mokela ka. Bon, on était makinya. Bon comprendre l'émotion, on a émotion en tout cas. Lelo oyo tokale kusala tosali yango. En tout cas ma mari pe manaboto na vina ko sepela pe to rendre pe presse au babengi presse internet, to la presse, ya la presse Adam Zozolo rumo ba un mot na baninga la presse. C'est fini, c'est fini. Non, mon appelle c'est la maman. Maman, là. Factory Studio.
Prince Fata qui est vrai belgicain, yo moko moni ba image, on n'a pas trop de commentaires. Bino moko bolandi réaction ya bato ba ya ki ko rendre Sœur Marie hommage. Bino moko bomoni vient na biso mingi tozalaka na ye, vient na biso na bosani kombo na ye, vient chaka Kongo azalaki wana ba journaliste mosusu ya net bazalaki bino moko bomoni na mama Esther na ba musicien ya Sœur Marie bino moko bomoni ke ba événement nyonso bino moko bomoni ndenge bango bazalaki ndenge pe ba lobby ne pe ba pesi ba réaction na bango, mais chose étonnant est que il paraîtrait famille na ba musicien famille basali Pierre Tombal na bango, ba musicien pe basali Pierre Tombal na bango. Siko to ebité, bakotia Pierre Tombal ya nani? Place en des points d'interrogation. Mais le 28, Torozala Tomona, ceux qui bakotia presque Pierre Tombal ya nani? Mon frère Bobo Prinel na Paris, vraiment je vous salue là où tu es. Prince Fata qui est le vrai belgicain, Jonathan El Solim, les manager depuis Canada. Bino moko bomoni ba image yango, pas trop de commentaires. Merci mingi na Christian Ngo, il est paparazzi d'Afrique. Merci mingi na Jansi Luonda balobi les mignons de la presse. Jansi Luonda, on est là vraiment, merci mingi. Pas trop de commentaires vraiment à faire. Bandé Lisusu, que la joie comble ceux qui te contemplent, car ils observent la levée du jour. Qui est ta beauté? Esti Julia, na Amelia Lola, ban à Londres, ma fille qui toque à Londres, Tokuta na binomba la sima. Les paparazzi, les colos. Factory Studio.